te contar a minha história. Já chegou o meu tempo. Fizeram o mundo o que o Senhor fez pra mim. Mostrar agora onde Ele me tirou. Vou falar, eu vou contar tudo. Royaume Info TV et artiste na oki na lobelo on dirait artiste yo on a un problème na bouquet tu problème ni ngo parce que balobi bokoto problème ni na bouquet excusez-moi na teke ce type là bokato la ya mongo wana c'est un pauvre, je le connais le type à question, c'est un pauvre bouquet tu wana il a rien même ninga za poto nzambo tala ngai soka na mbongo aprouvenga depuis na bani ko mona be mission na nyoso sala kana mona tasala libosa mutukate ate ya corbière pamba il a rien tala Azar le côté. C'est un pauvre parisien. Pour te dire franchement la vérité, on dit cela batou. On va beaucoup de choses au kato la yawa, papa la biso bata mbongo ba mongo. Ba camarade ba bombo ba da bombo papa la biso. Beaucoup de choses beta biso ba mbunda. Na lupangu. Makole pasuka tissu noir comme un chocolat. Chemise moko bonde tailleur kufa mais ba tailleur bazalaka à l'époque. Abeta mbunda, azara na ave moko boy azara aveugle ba ne ko betela biso pe mbunda boy. Avec la musique, ça va aveugle. Question me repose un peu, ils pas koufa. Bokeh chouane. Bah beaucoup la katang batari qui m'a belé sinon mi mongo batie déjà pas. Ba le bi pété. Yo pe chaka pas poser on na biso ba mongo, j'ai tout la musique en boka. Au beti disque on a que ça clip na poto ke kuno comme exilien. Ko finga rabat. Yango tonga ngo ndeni mindeli ba betaki. Déjà pas c'est pour na yonde kolanga. Kongo yo sakaneli yo exhibition passe. Obomi eva mboka. Yebango ba souffrance mususu ya mboko yebango na mutuna opesali okata de pa mboko mais yo oko changer nationalité tsango na mutuna yo so za zoba na yebisa yo na lingala no tenga mana o chanjaka makilate c'est que tu es toujours congolais en plus villageois que tu es wana saka na yebisa yo problème teri kamna likamuza na tango na ngoboko la mabele li sayebisa yo kasi pote silaka kokufa te biso ndima yo so za pena muta solo kokufa te comme ko kufa to seka bato yo ti disra na poto ngala sala pena ndinga mabeti maman dimisanga vraiment dimisanga kiria na loba vraiment mon boss Charlie yo kanga vraiment balandi ya Royaume Info boyo kanga bonjour vous qui nous suivez partout dans le monde la chaîne Nabuno Royaume Info TV bopé sa confiance et fidélité na abonné na biso nyonso ebele otozalaka na bango vraiment na pesi bino bonjour Nabuno bisika nyonso bozali vraiment vous continuer ko s'abonner massivement na chaîne na biso abi Royaume Info TV aye moko le roi Charlie Sabaot vraiment on est kozanga te tala abonné na biso ebele Ernest Kangi aka na ye je confiance parce que ye pena côté wana tous à la peine à l'aise pour y moko aka kanga masolo nyonso vraiment nalinga ki lelo na yambela bino artiste na bino kizubanata yenda zo zube bango mikolo na ninga osakana te aza charge makasi kizubanata aza ja pembe na ngai bonjour l'artiste ouais bonjour Kiri à la fille à catalogue donc yosa la expert du média donc je suis trop ravi à comment Royaume Info TV chaîne à l'icolo. Yaye moko Charlie Sabat Mokonzi. Je suis vraiment très tripoté de manière conjonction donc cette manière c'est trop blesse boula dans les bandes vraiment donc. Vraiment tout ça vraiment ilongo na ye moko l'artiste. Tout le monde qui to solo la na ye ameka un peu ko ebisa biso sur parcours na ye. Balobi yenzamba masolo po azubaka bango ba jeté so za esika pena artiste aza okokate pardon po ye aza makambo vraiment artiste tolinga ki lelo ebisa biso parcours na yo bela biso na no parcours na yo parcours na nga bien sûr eza ya kindege mais to lega pena mo groupe ya vie lokola mbali somonga bio vie pas l'exception na ba Congo webe kizubana tamina bani musala oyo nazaki na bato o ba pesanga sentiment musala oyo. Mais tant qu'on a la vérité, la vie n'a pas de comédie, on a orgueil. On a la réalité. Pour nous comme comédie, on a envie, on comédie, on a comédie, pour nous Congo, on a besoin d'un avantage. On a celle dans le monde de comédie, on a besoin d'un disque, comédie, c'est que la camouflement est à salon comme un ami, coloti, banamike. Ce que batali, bavé, nous souvent, nous se confie, bando ça va
conflit na ngai ya concurrence ya bango déjà loyauté comme ma concurrence mo pire ya mabe baby parcours te biso to envienga muta pesinga sentiment ça comédie Charlot ngam ta pesinga sentiment ça comédie Charlot moi muke ba ve nanga ba abulanga ndo na ba biloko na bango wana ba le période da soufa wana bon ce que soto longoli bango na ba venir so yo tanga ina na sali ya grave na comédie le kwa ngai tikala soto ni batu bokunza mpela yo profe nini bango ba komi na mti. Aujourd'hui, nous avons un orchestre monsieur Amunene vraiment. Na betara musique folklorique ya ba mongo parce que nous avons mongo 100% mutaba 100 ko sona yamboyo. Kuna be fallait. On a betara musique folklorique vraiment. Donc à bientôt la disque pe ils ont déjà pour nous soutenir na ba bukula ba makasi ba Fredelo ko bazali wana. Papa Isaïe Njoli, papa Clément Yoti, ba Monica Lofili, ozu ba toloka ba Joli Matondo, ba Kati Mbele. Donc na za penza ya kotonda. Donc à bientôt la bo pika pa beaucoup depuis beaucoup la mabeleli sa kofi ba 8 ans ngo Teresa vide. Bakula kautu ba siliki po ba batikela ki charge wana ba sesi batu buzoba 8 ans atelo koyokanite seke ba tia munoko te tebi histoire na bangote misusu tango ba beti correction ba longo ne pas mabelelisi na ndoki janti mabelelisi afinga bangalo baka ba sali kutu ba orchestre bande mobwe ti ba yosonga kala na ba itokia bande mobwe boko marate bo musique ba mongo te les préférences boti la folklorique bango bando kancha ko zamboka te to ko ba kimboke belende ko beta musique folklorique yango te na ko bomba bino sombele soka bisangezo yati bopika na aussi sabino mena gaz ana zibino wa marché bondimaki na yebisa bino ngaso na bino zo succès na ngaki comédie na tiena faire na nga musique boko kate bino ba répétition na bino bolia ba conscient ekotanga na ba sombele wana ti donc ba kokate nga ba kura nga zaipena mwa mukuse pona zwa na zalelo na za donc zai musala wezanga make to koli bana matete to sali ba sport to sali ba mobulu ba nini on comprend ba mettre liboda ba yebi Maître Jojo Bayebi, ba Chief Odogu, ba Chief Mikolo Babenga ye, Chief Ezemo. Donc ba to rande ba yo parcours. Donc ba vie wana ba ganga te mutabimisa ngazati. Na lekane na formation muke pa vie na ngamba lesumu wada na zala kizuba. Na logique. En tout cas, vous pouvez découvrir artiste Nabino, artiste le marbre, belé nambala moko artiste sko ba via ngo yo leki wana de bananya ngo parce que yo lobi ke yo leki na obango ba via ngo de bananya ngo ngape muta polémico wapi. Tenka ba yo ba mikomisa wana ti. Neti nani? Na ko ngata moko. Ah so na bina tanga muna lokona o sele publicité après tout na porte parole na été. Moi aussi j'ai mes porte parole ba kenda na ba media pona olobela kizubana to. Ngana ko tanga ba komona ba ngote ba miyebaka. Yo kati moyibi mbonda yo kolanda ye te pourtant c'est ko beta yo ba ke babeti mbonda kuna okeka ko so mbonda na yote so za mto sidika ko chema kele mtakimya pa zuka azongi na ndako sifika na ibika ke bango ne mtu bayibaki babeta masolo na ba feti babeta masolo na ba spectacle so nga kizuba te me comédie la laka na bisi ba disque ba élève bokunza pela ba barinzela nzela ba film yesu c'est tout première fois comédie depuis banana kati ya Congo mbutali kaso kuta Brazzaville babeta masolo ko nga na beta disque ya comédie 23 minutes, 23 secondes. Ça se fait pas. Mais moi j'avais fait. C'est toi le roi bangote. Tu comprenais pas, on va faire ça. Il va faire la classe pour un succès. C'est que yo zotanga. Osa musano fa imba telebeli otango. Si bosi diplôme. Kene université ba collé ba tiki osama amna. Aujourd'hui je suis libre de faire tout ce que je veux. Je suis devenu tout ce que je pensais d'être. Donc na comment on kanisa. Pour le lobo nganga l'homme après Nzambe. Roi Kanda. On roi mkanda déjà munene kacha roi mkanda ndi monde appartement ya comédie baimo ba théâtre sombele place nyomezali musique Jérusalem esa place ba fille ba sala un clan na bango Jérusalem de roi mkanda aussi les amis de Kizubanata de roi mkanda bazali donc na ba clan on a géré pina bato na loka ba vie wana te Rama artiste na biso alo bela biso makambo ebele Kizubanata ozana groupe théâtral na yo moko. Oui, monde à part, ils ont un royaume Kanda, Sombele des place la musique. Monde à part, ils allaient. Balobi Sombele. Artiste Kizubanata bien dazo zube bango makasi. Ngapi na lingna ye bape mwa mukiena no balobi ke ye moko beta pe musique folklorique. Na lela mabina ya mboka. Hein, to zonga pe na bina mabina mboka na bino. Artiste pena so ro sepel sa biso ta na mondembo moko pena donc to sepela hein tala kara ba bonne na biso belé balobi mama Viviane Bolumbu hein maman abota Aminata Bolumbu ya bino yango wana jamais ki ko rater maman hein ba dédicace na bino yango wana to passer bino pe boyoka ndenge yemoko l'artiste lelo nga betela biso mo morceau moko ya musique folklorique.
bon na betela bino mo eloko moko na mekela bino atala bantembu moko na ba oyo ezoya bakulaka eloyaka lwene o sombele suka bisanga bakolo bonyombe biso bamongwe touta mboka o obena masuwa e tokomi libongwe na kati ya bwato na nzela mayo ntoluka nkai ye po tokoma libongwe ana mohongwa muye yemiane bakulaka ye kengeri wayakate banasomba tatando kidio ngwale krisine ndisola nzela mayo nzela tonda bisange etonda pe bambonge o bakulaka ye ndovelie na okipasyo maitesa kufana nzela bale wana nzela zanga simetero wana kanamba bai bakaka wana nzela mayo bazo esusu babolo bakangari puta ye kangari puta tonya mama moke kangari puta ye kangari puta tobina mama moke kangari puta tokita mama moke ye biso ba mongo touta na mboka obena bwatwe na nzela mayo tolukanka ye na nzela mayo tolukanka ye tata moye nyangwa moye kana moye boya kotale boya komona bonyo mamboka ye bino bwana ngambwa. Vraiment bino mo sentir balobi kanga liputa to nyoma ma copine Abigail Kakwata depuis Lubumbashi ya babi nyoma talaka ko nyoma vraiment ni que gloire na ebike o sepeli nango papa na Dalik depuis Paris o kindenga artiste ele lo lobi photo nyoma artiste abile likamboza ya ko nyoma pena fo ko nyoma tito ko nyoma artiste aza vraiment na ba branche belé o beaucoup boni go de bouti ko découvrir awa aza comédien azo beta pe musique folklorique donc pena artiste pena aza artiste moko complet hein ki zubana tabalobi zube bango tina suka zube bango tina suka kotika bango te vraiment talaka ayo moko ki zubana ta nalingi siko le artiste a meka un peu ko ebisa biso artiste marié ouais avant que tout tourne on s'appelle déjà au samba donc oui je suis marié on est ma bête. Donc on a des artistes persina bala ta na oselani moi sa poto so inde ko nga 2 minutes de lo a souffrir makasi na ba choc mususu na nzoto eza pona bango ba sa poto so ba kansa tuzane sengo na bango boye ba ke tuzane sengo na bino vraiment souté bo sai biso ba mingi boye ke mbele na bino ba jaloux ba ke la biso ba likunia makasi mibana bino ba chômeur parisien mal bino ba to akele la lokwa o neni o zo tongwa cha makele nani bokechu wana mbele na bino ba ja wana obengisa bato ba poto bo kuflata bato ba mbongo bandemo na ngai na ndolia bino ka ba mbongo nde na lia ka bino donc na ngai na bino umeka nde botinda ba mbongo na lia ka bino bandemo bolia donc botinda na bino ba mbongo pona nga bino pasenga kizubana te yo changa na discussion ko na poto possible sanga touche nga pende simba te plupart ba combattant bena nga na vandi boto yo kana nante la logique des choses pour bango bomino œuvre congolais tant ba musicien na biso bando beta na ba Zénith ba Paris ba Olympia wana ba Bercy musique ya Congo mataka mais le temps Nigeria ndenge ba komi world koleka biso eza soni pesa honte ennemi ya Congo ezaka congolais na yo mona ngo parce que to mo bino ba conscience obino bandeko na biso bozana ngo yango te ozo ngo traiter nga ndeko no congolais lokwa nyama okokela nga jalousie na nini nga ko musicien nga ko comédien ba pesinga mbongo pa kabila yemba na yemba te na zumbongo te na musanga ngo pona saela nani pona saela babola to na saela bat balekinga na moyen yo mobola na ko yemba yo pesanga nini mutu lokwa bokechu na yembi yo pianga nini eloko te bozo distraire batu pour rien oche matama lokwa mtabo mikata 500 ko bokilo akoti mo ata funisa ta ko mama oye ko distraire biso bandeko na poto na bino pe bandeko na so poto bo se distraire pour rien boza na mama na biso surtout bandeko na biso ya njili lelo ba famille koma milie ko finga mama mpango tikala mikie ba papa na bino njili bateki mapango na concurrence awa teki atini mwana poto kuna pa teki atini mwana poto lelo ba famille koma milie ko finga ma pona bino mais bovani kana ba poto na tu fais rien tranquille que des années où yo sai la poto sinda ta lutu pamba te liboka te azelo ya sakomba pamba na njili brasero za na ngote siko yo penga sentiment poto lo kwa boni poto tikali ya choko ilamba olie malamo tellement pe restaurant ba bolé ali ko yanga uto ate pas le restaurant ba bolé ala te azande ko luki olie o kemba o kufa gouvernement pas changer makambu est-ce que boyebi que to ça les changer ba prisonnier awati na pays mo Afrique to ça les changer ba prisonnier ya biyo ba bango ba saka ba kei ya biso ba kuna ba yeboy
N'est pas ça quand va payer au bino boza un jour. Soit au privé quand mundela, le bac somme to vana na ba quantité qui bangati comme il est haut niveau. Na le beno la vérité pour ba lobi na bino ndenge ezala. Ezaka le quoi ba je quand musicien mo ga ko beta ba chebino ba kangi bino. Ba refile bino ndeko nanga. Woka sanga embouteillage so de motos ko ba tio na cage. Mo yebe to beto ba tomate na kati pour mabanga ezo ote. To boma bino, le quoi bino ko ba benimia Congo. Bokata ba drapeau Congo de Kambouté. Bofinga biso to pour na football Kambouté. Mais biso beto ka ba vrai congolais to tira ba vrai congolais. C'est proté sala mbongo mais bino le bobonga. Le quoi bobonga te comment ofinga ba tout. Ba chômeur parisien. Ba patron makasi ba l'équipe bino bazalia. Donc nga na bala nanga. Oyo moi sa poto ngo distraire nga te bo distraire bo se distraire bino na bino. Bo bala na te poani. O kuna longo na poto mobali ayo bala. O kuna longo na mo bo miyeba ni ba vertige bo sala naka. Et simba ate. Oya na bala o me na poto. Donc yo kenda kayu nga na vandelo na ndako na bomi metie na nga. Pona sukoela ko ba sani na kombo ila ko ndako. Na ko bomono ni mbamena mundela kanga ngai. Nga bala na nga. Nana no na ngai. Moi c'est nga c'est Naomi Lufuma, la lionne mère de la ville. Na bala nga na marié. Balobi Yindi Royaume Info TV et Yindi artiste na oki na lobele on dirait artiste yo on a problème na boké tu problème ni ngo parce que balobi boko to problème ni na boké tu excusez-moi nateke ce type là bokato la ya mongo wana c'est un pauvre je le connais le type à question c'est un pauvre boké tu wana il a rien même ninga za poto nzambo otala ngai soka na mbongo approuver nga depuis na bani ko mona be mission na nyo sala kana mona tasala libosa mutu kate ate ya corbière à pamba il a rien tala azan le côté c'est un pauvre parisien pour te dire franchement la vérité on dit cela batou on ben boké tu oti bokato la yawa ba papa na biso bata mbongo ba mongo ba camarade ba bombo ba da bombo ba papa na biso boké tu ya beta biso ba mbunda na lopangu makole pasuka tisi ya noir comme chocolat chemise moko bonde tailleur kufa mais ba tailleur bazalaka à l'époque abeta mbunda azaka na ave moko boy azaka aveugle bande ko betela biso pe mbunda boy abana beta musique la psa mbongo azaka aveugle que son âme repose en paix vango pa kufa boké chuane ba beaucoup la katang batali ki mabeleli sinon mi mbongo batie déjà pas ba lobi pété yo pe chaka pa poza on na biso ba mbongo je tout la musique mboka obeti disque on a que ça clip na poto ke kuno comme exilien ko finga rabat yango tonga ngo ndeni mindeli ba betaki déjà pas pour na yo ndeko langa Congo yo sakaneli yo exhibition passe obomi eva mboka yeba ngo ba souffrance mususu ya mboko yeba ngo na mutu na opesali okata de pa mboko mais yo oko changer nationalité tsango na mutu na yo so za zoba na yebisa yo na lingala no tenga mana o chanjaka makilate c'est que tu es toujours congolais en plus villageois que tu es wana saka na yebisa yo problème teri kam na likamuza na tangu na ngoboko la mabeleli sa yebisa yo kasi pote silaka kokufa te biso ndima yo so ça pena muta solo kokufa te po mko kufa to seka bato yo ti distraire na poto ngala sa pena ndinga mabeti maman limisanga vraiment limisanga kiria na loba vraiment mon boss Charlie yo kanga vraiment balandi ya Royaume Info boyo kanga ya nga pena kizuba nata na ye poto na sali tranquille que des années na tonga kati na trouver un cas normal pour na ki poto kaka mais vous êtes devenus fous mes frères et mes sœurs beaucoup ma bomba tonde ni bande kunanga yo poto bokene ko sani ezamboka ya batuto yaka koluka jiba yemba kango bande okate bana Londres na Paris boyoka poto to ya toluka avenir simato zonga mboka retour non to sekayote refoulement busque be kan obeta nini mundela mute ande konote mundela mute kompa achane be face le bazongisi sko obeta nini o sala to avesa to ndo so bokola yo bo batu mabe bo mite mabe bino boko sabiso be si poto o sisi bata peta poto comme de ba faire comme patron ba ndika kutata ko poto te bo ko ya ko cheka ba ngona hotel ko ba kam si shengani banani ba metela so ba solo ba poto wana je ka kingandi ayaki boyoki boko sabiso ba politicien ba combattant bino comme de enveloppe ba politicien boju na panza bino boya na hotel botoni bo moka koti mbale ba koti bojo enveloppe wa bokei ba combattant ya ngwana biso to bunda na kabila ko betala masasi akokufaka awali bino vani kuna poto yaka to bunda nayo ba senji eza soni pona bino botela bandeko na bino musubo ake poto awa 5 ans ya pamba yo kutoke na poto seri poto pena question mutauti poto famille fo batondela yo mais lelo na mutake poto kaka na développer asali 5 ans aya tongi immeuble atongi flat abongisi lopango abongisi famille na ye bandeko musupe bakomi voyager ndeko nanga mutu kutake na développer bino finga ba travailler ce sont des esclaves
Un esclave qui vient en train de s'exploiter sa vie. Mais et toi, oh yo kena kuto gangela ke jika. Bobebi sa photo, jibe ayebaka. Ba faux mikiliste bozali de belé. Bobebi si poto. Soni pona bino. Na problème na été. Na zo sa yeka mutu, na bato balanda ka yelo ko ba koma ba nyama. Po baba bololé. Baza ba zoba pona yo sango vérité boketu na batu na yeba ba zoba. Po ki combattant to vana mbula na mbula ezalate na Zaïre to mona ba combattant. Kabila le père to mona ba combattant, Kabila le fils à kota wa to vana. To vana ka so 2010, so 2011 awa ba combattant. Mais boya ka to sangana to bomana awa konde kunanga. Boka ba marché to so ba gaz ya ba mbango ba masasa. Fe boya te combattre à solo to yeba ka ngona IDPS. Ba combattre ba te IDPS. Le IDPS a le pouvoir, ce ko bolingi nini kasi. Pour combattre to yeba ba combattre à vrai IDPS. IDPS mtana pouvoir bolingi nini kasi. Aussi c'est besoin ba to yanani. Po yo bokecho finga mutu nyoso. Ah nde unangai. Po tongo vana na ke exilien nga ka tiego zo da mikandati. Da so tiki no finga ba refule yo. Bonde mukolo to zoyo. Matama ne sila na bambata na aéroport ko mataki ngasani te yo kufa. Vraiment balobi l'artiste beau sentir que ah pena toza pena na kati pena ko hein balobi bango baza ba mongo le na mongo kaka boy babi bana poto solo bazali ah batokola minata la sénégalaise na kati ya Londres ah balobi Rolls bingama na Belgique bana poto solo bazali hein artiste pena mais biso likolo makasi to disco to kita to seka to tchamo bonne humeur na kati ya plateau Royaume Info TV tala Royaume Info TV babi ya moko le roi Charlie Sabaot vraiment to lingi siko to seka artiste pena acha biso na bonne humeur hein tala ba bonne na biso ebele wana balobi ki balingi vraiment ba seka na moko l'artiste qui zubananta parce que na ba ki bien lelo qui zubananta ko zube bango na ndenga ba jeter artiste to lingi to zo morceau moko sekisa biso ka ndenge ezala rayo ebi. Et puis, quand on a morceau, on a un morceau en tabac, yangulu po. Moni ba tu lokola ba biso boye. Biso tout ça ba illettré de naissance. Tout temps moi mingi. Illettré de naissance, ils ont tendance à ba essence, de ba benga illettré de naissance. Pour moni nga na participer na mboko. Ilo e kam singa ya yako luka msala na mboka na biso ya ndeko mona na te na ke uzo cop na zo. Cop ni. Zo bazana ba nyama nyonso, mais mbongo osoma mkomboso ezalaite. Balobi te. To luka mutaba na ulata bilamba mkomboso. Bacheri nga ba machine mo boso la ganga ka ata ha ganga luka mkomboso. Donde bacheri ba machine na bango. Ya na yati bilamba ya mkomboso. Sakana na zo aller retour sakana na zo donc tapage na kota na kasha mbolo ko mabe na kota na kasha mbwa mabe suka lango libabe boy kasha lion tubandi mbangu na lion yaya ngako mutu na lati bilamba mkomboso lion abani mulandanga kima na lion na ke kota fo tinel suka na kimi na komi na suka na suki lion zoya yaya lion komi pembe na lingati ama njaka na chebo na kwa lion chenga kizube zanga pitcher ngapi na sikopa out donc mikolo vraiment on a vu que c'est pelicieux ici Kozali Esther ma copine ya Kati hein on a vu que on sait qui makasi pour artiste le lopena azo zube na ndenga ko sakana te obomi sa makasi parce que à mon déjà Montréal et ndenga azo seka à mort hein na baki borobo artiste ya ko zube bino penza lelo borozwango ti na suka to linga ki siko to kota na monde na biso masolo na biso babi wana ratarate on a penza et rata jamais. Tout ça na rubrique moko surprise. Auto salaka ba invité na biso nyonso. Bayaka awa. Ndele lo siko surprise ango to linga ki pe to sala ngo na papa ki zubanata. Alobi bien a marié a bala na yeo. Ana est marié. Donc surprise to linga ki to sala yango lelo. Sam. Ce qui penza élément na biso neza déjà prêt. Ti la biso ango po artiste kalaté hein. Talango penza bien élément tolinto la qui se siko on doit vraiment temps et talango parce que après que ta élément na ozala na ba réponse mo faut pesa biso wana au photo yeba sur élément wana sam fraîcheur balancer les biso élément wana l'élément dangereux bo totel kaka acho que chegou minha hora de cantar. Momento de contar a minha história. Já chegou o meu tempo. Mais n'habite, bino wa ta recherche oh photo na vandingai mettre W
Autre va dans la base, la bataille de Bamates. Donc ça fait au moins 5 à 6 ans photos. Ah, mais bon, je vais recherche. Namoni susu ya kala wana kubata o izate donc o izate mais bon makasi na recherche na habiter quel genre de surprise donc ce qu'on a kanga na photo botinda bat balanda batu o to ni même pas ezaka ramsa na biso kinda na ba source na biso moto ebi to luka ka époque où vraiment c'est wana na s'intéresser na Facebook na WhatsApp te ngomba na publier photo ngote na yebi yango kututé donc na conscience na ngako tunabosana mais na habite vraiment donc les gars vraiment oui bo tchana émotion mo mystique ah roya mango chaîne ngo boya mana ka bato ba info na info photo kala il y a 5 ans kolona ngabo sana ngo bo Charles Matata félicitations vraiment vraiment bino moko bomlandi bomoni émotion artiste azali ba biwane rataraté hein sans fraîcheur ayebi cop wana pene beta mara bien makasi. Nous sommes aussi arrivés à la fin de cette émission déjà pour kokomi na biso na sou katolini artiste appelle sa biso juste mot de la fin naé pour tous chiter déjà bon mot de la fin za pona ba fan nanga to balinga kisobanata ba biloko asikana ba chaîne ekoti déjà na minute oyo bo s'abonner non pour l'instant la chaîne oyo ezana permanent oyo ezana na minute royaume info tv pour s'abonner non awa makamba bien pende zali à bientôt là déjà nazo mi s'appelait Barcelone de Mbanda Kana Real de Bakongo vous a décidé vous sepela makasi mais na boka liboso audio après vidéo au masima Barcelone de Mbanda ka ba jouer makasi bazana 10 beaucoup tanga la libolo azobeta wana donc na numéro 5 na bango bongo ba joueur lokwa Masasa Mazamba grand joueur Masasa Mazamba wana donc na gardien na bango na pesa comme 3 exemple gardien ya Mbanda ka était comme makasi grand gardien était comme makasi so 11 ya Bakongo grand joueur là Bakongo banga matako minzobo on juste 5 na bango sibula tako baya bakotuka donc à bientôt là bena bo sepela makasi so imaginez ka ba comment makasi bongo ce qu'on a liste à 15 joueurs ba beta na ba wana ba donc ba balinganga bo soutenir ngai mikolo na pesa numéro te parce que bino mo boyebi ayi manga na ba profita ki ba zo numéro pour ba sa so ndeni bino mo boyebi o yanga zaka na ngai oyebi ke wana zaka yanga bo sa kande bo sa mikolo tambusira muninga pi ngai bana poto solo ngai na kumsa na bana poto lokuta te ngaba poto solo ngana biloko ba gitondele wana ba kam shengani l'homme le padre ba gabe a tembo avec na so Adrissa motomètre papa Adrien prêtre na kini tina poto bongo bino ba maître manzaka bana poto solo sko ngai na vai na ngaba boy na ke kumisa ga yo muto discret vino na poto non na kritika bino te c'est zaka juste conseil na pesaka boye ba ke tango biso to yaka libanda to beta ke zaka honneur à critique à Congo yo tango fone critique à Congo za simple individu ko anga seke malamu to bomana ti liwa wana na la kibino vraiment ya maluba na ngai pesa bongo pepo tango to ya sebo making ngade kizuba sebo ebite à bientôt là boye kango na mutuna bino ba otu bo zaka libanda mboka contrat à bientôt là il y a 3 ans ou 4 ans awa na police nationale congolaise na unité siko ezo ya M ya anti-Koulou Norva Kinshasa. J'ai pris la main, je suis là. Mais à bientôt là, pour mission internationale. Bande Kodanga Tobo Saka Libanda, Boye Bango. Ce cas biso tozana le roi CIA. Le roi Ndebo Monaka FBI, le roi Ndebo Monaka intervention Amérique. Binonga na yo le kota binoka le roi Bamboa. Na simple concert à mission na la kibino. Na okanga bino, na bana no relève, na bana no musala. Bo mona na onde no kanga awa. Bo mona nde Koulou na ne sila, na pesa okam su 2 semaines, 3 semaines na pamba. Pour na yebi ba kwenyoso. Na yeba dusu nyonso baya de amite mezobeta ngako kanza otem sangana nzela na bomi osusuti donc ngako motema makasi on appelle ça kabino conseil ba balinga ngai bo continuer toujours ko s'abonner na page boyebi ya Mundela Beta Kisobanata TV na minute pona na bloka sekezali na royaume info TV donc je vous aime je vous ling vous lingez ici vous linganerons tripoter vraiment quand des ala to comme vraiment na suka émission na biso parce que bozala qui est belé pour na kolanda biso hein balobi international Prince Boateng on a battu nanga vraiment balobi groupe Cicéronier collège mobimba bangonde ba vimbisa nga makasi na ba abonné tala bino quant à moi ngana bino tout monani à la prochaine numéro bye bye.
pra mim, mostrar agora onde ele me tirou.